Bonjour Banakin, Banapoto. C'est moi votre humble servante Stéphanie Emanga. Le lune a bien libéré nos prophètes pour nous sur le marambouzo les canakati à l'église. Bonjour prophète Jacques. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonne santé. Kimia, Kimia. Donc comme ils commencent à canakati à l'église, ben dimba comme ils collinga kaka, bah prophétie, miracle. On a ni ni bah comme kaka bon. Exacte la prophétie à Jésus-Christ à l'obaki un jour, bate et bakoye belé, ya solo, ya lokuta, na kombo ya Jésus. C'est que zélo kwa sikate, ou ya tanga ka Bible ya sambela ka chaque fois na vie na ye, et sengela ye baketouza na taille à prophétie à Jésus. Mingi bakolinga miracle parce que diable ya zali maître, donc alingi miracle mingi, miracle mingi. Et belé ya batou, ou yo ba zalaki mingi na ba école, tango to kola, lelo bakoma na l'église. Bandeau zoba zélo et comme ba bonbon ba zo sala ba miracle ba manger comme en église, donc il faut que ba mingi mingi vraiment ya omate comme ka bénédiction quand ça ba église bénédiction ezala ka liboso spirituellement parce que koza la chrétien ya liboso ezali yo mwana nzambe ko eba kenzo totolati un jour eli moi zoto e koleka banda ba mine sa ba église e banda ba tobele ba kufa ba tika ba église pour ezala banda ko esala mine maboko a bato. C'est que moutou foyer ba parole au Jésus-Christ prêcha la vie naïe et zali que ne quittez pas de lendemain. Matthieu 6, 34, 4, Jésus annonça bonne nouvelle na barat signor so. Et en apoto, et en Afrique, et en Mokili Moumba. Jésus a teka ka répatance, a teka ka moutou a komama na livre de vie, na livre de souvenirs. Matthieu 6, 34, 4, ne quittez pas de lendemain. Kolia, poto, libala, poste à malamou. Kola takito comme elle lui cherchait premièrement le royaume et justice de Dieu. Liba lambongo bien matériel et zalo kola litabisi. Mwana ya musala na mutu akomami na kati ya buku ya bomoi. Baza batumi bale. Ezala ba serviteur de Dieu o baza basali, ezala ba serviteur de Dieu o lelo bazali bana o bazala ka uta na dessiné. Bana dessiné bazali bato Nzambe alobi na Jérémie na ebaki o uta libumu ya mama na yo. C'est que Jésus a tayi na 12 ans, David a bomi Goliath na 12 ans, mutu nyoso abana na chiffre 12 ans. Jésus-Christ a marché dans 12 apôtres, c'est que Koyeba na vina yo été mosali Nzambe ezali oya botami na mystère prophétique topé na musala ya Nzambe. Mais ezana lelo bana Nzambe belé, aza mosali Nzambe na intérêt privé na ba mouchoir na ba bikié ko ba omoni ba kachere belé na monde lelo, ba komi ko reverser ba pasteur na ba émission, ba komi ko samisa ba pasteur, ezana ba vrai pasteur, ezana ba faux prophète. Lelo prophétie comme tarif, il faut azana $100, 200, 400 000 dollars. Mais au hasard, qui sait son angel, les lots, ban ensemble, ba baby à cause de ma faux serviteur, au basoté à mingi miracle, au kobala, au libala, et sa prophétie. Zambé à l'obéla ciel et la terre, que moi c'est au tika tata maman. Les lots moutazan a dit, il y a un appareil, mais à l'obéla, libala. Moro, Zambé à l'obéla, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Oui, à cause de moi c'est malam, et sa bonheur, et sa qui tombe côté moulaï, moukoussete, mais ali bizaleli. Zambé à milbenda kala la makamba libala. Tant que vous allez à makamba libala, il faut que moi c'est vie na yo. Et quand vous allez à Oyo, vous êtes mon atinate parce que Abraham a pengwa liboso kobota Ismaël, Nanzela, Agar, Mona Moussala, pour nous, c'est la promesse de Dieu. Qui nous a balobi, mon oboti liboso, Azamo a noté, mais kobota Isaac. Au cause à la kota libala, et Zalango libala, aux soins fondement, Zambete, les lozo, nyo, quoi, mobenga, va prophète, basal, Nzambe, lokuta, or, yomoko engagement à parat, pour les lo basal, Nzambe, belé, bazoni, à côté, bateau miracle, mobile, Azana, voici, yende mobile, la vie, Nzambe, Zambe, Zokana, zéro, à cause de mobile. La lata kali papa yona elelo bokomi ba riche parce que Nzambe za Nzambe a multiplication oya zo ke loko na se a élevé c'est que confusion côté l'évangile pour te ban na Nzambe belé ba komo croire ka prophète wana za mutuka wana za mbongo ndena landa jamais. Jésus a été cherché. Moutou a commis un livre de vie. Aza loko landa ko nenge to sa l'émission awa. C'est que moi landa ko na mouta moussala ya kanaton ko sala. Baza difera. Moutou a moussala soke a bouki e loko landa ko. Na souka sanza ba ko fout sa e. Yango na salaire mais moi na ndaku papa la maman ba kolbatala azala kaneka bo ba sale lokote zala moi na ndaku ba konza nzambe poza la béni parce que na Marc 16 alobi si tu confesse dans ta bouche si tu crois Jésus Jésus ozo croire azan intérêt et so comme une apôtre tiko sambela oza wapi non
Jésus-Christ ressuscité. C'est que voici le miracle qui est comparé. Oya ndimeli Jésus. Tango za na bisi na vio na poto, tambola ka na Jésus. Lala sima batu zala na Jésus-Christ ressuscité au kozanda. Bato ba nyoko lo place lala ka parce que ba monité que yo yo sali njoko za na Jésus au kozanda ko kobota. Kobota ezali sakolité. Avant Nzambe ape soko bota, il faut que Nzambe pardon. Longola bane belé na libumu na ba douche. Maboko ne pola na makila. Singa repata Nzambe ape sa yo mwana sa prophète. C'est ça, merci. Merci prophète. On a yo, hein, bandi me belé, ba koma ba misusu ba koma ofanda mingi na bandaku. Au moins dimanche boy. Ah sérieux que église té poani. Pona ngai ko sambela ezaka ka mutema. Nga na okina ba église zante ba pasteur ba lokuta ba sango na ba boki la ba tuma ya bibembe. Pona yo endroit ni ya bien pona ko sambela Nzambe. Ba to belé ba zo sambela Nzambe na et les salier individualité. Ba sambela Nzambe parce que nde kwa na sambela ka. Parce que Mathieu banderole. Quand on s'en a dit que les gens Romains 6, 23, 24, la Bible est le bica, le salaire du péché c'est la mort. Quand on s'en est hôpital est belé, le soleil est belé, le qui est belé, la pharmacie, le salaire pour nous, le boy. Mais liwa basolo bezate ke soko sumka ko sala ka kitelo za choro za chorete ndio ko ba ozanga mbongo koza la sumka ka meolia ka biolata ka propre mais na boko zira Nzambe ozate c'est que yo tango zo ki ma salaire du péché sengeli ko eba nzoto oyo galate sengeli zo ba marcher selon l'esprit non selon la chair nzoto lingi ekobo nzoto lingi masanga lolemo ka ko sambela ka lolemo ko saka ukimisa li pambo li koza ko loba mabe na monoko c'est que nzoto na ezana no église Jean 4:22 Jésus-Christ a te achel. Oye babenga ka femme samaritain. Jésus a te a mingi bato amasumu, bato amabe, sika babi Jésus moto Nzambe azolia na basumu, ya lobi. Moi so alobi na ye ke pesanga maiwana. Jésus alobi na ye l'état est venu et déjà venu car les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. C'est que église est auto ke ndaka ezali formé. Okoyo kalisa ko na balabala na moto ali goma moto pamba mais Nzambe ye alobeli yo. Mais pour s'accomplir na vie na yo faut prier. Faut ko kima ba péché marié ba péché chéri. Mais comment vous allez fiancer mais yo papa la batulingala? Comment vous allez oser la bénir mais yo il peut faire na carte to pesa kambo tete. Kaka na kombo ya Jésus e belé abato. Ba mi bata manga la sambe la kan église tel. Nga na za mutu église tel Nzambe aye bibilo ko na te parce que cœur na yo za pi. Cœur na yo ezala no ya Nzambe te. Esengeli ko eba ke ko prier ko sambe la ezala mutu a confesser Jésus-Christ comme Seigneur sauveur. Romains 19, 11. Alors, si tu confesses dans ta bouche, si tu crois réellement dans ton cœur que Jésus-Christ est ressuscité parmi les morts, tu seras. Soko et Amboli, Ondimi, Yesu Akufa, c'est quoi? Obiki, Yuana, Tan Hôpital, Obiki, Pé, Okomona, Bokonzi, Nzambe. Merci. Amen. Sœur Nabiso Pauline, nous sommes dans la Genève, Azo Kamatea, Oyo Zotea. Pasteur, nous avons dit que dans l'église, tu as combien de sortes il y a ministère? Quand il y a 1 Corinthiens 12, il y a Paul, on a une mission prophétique. Parce que 12 apôtres, Jésus a dit que les gens ont dit que Paul était. Ils ont dit que Paul a dit la Bible. Ils ont dit que Matthieu, Marc, ils ont dit que Jésus a dit que Nzambe. Mais ils ont dit que Saoul, quand il y a acte des apôtres 9, il y a des livres belés. C'est que dans la vie, il y a des gens qui ont dit que les gens ont dit que Nzambe ont dit que les gens ont dit que les gens soki aza mwana ya nde akokoma kotea bongo oya umela na église yo za mtu Nzambe zo kabola kabola batu na kati église ba sere nyoso staff ba protocole ba sheri na yo de mtu soka uti mboka msua yena makama Nzambe yo koleksi ate ate zo ko etufe ba do kati la batu don ya liboso na kati ya mwana Nzambe ezala ka prophétie koza la pasteur évangéliste apostola pe toza lesu na mystère oyo na kati la biso ba benga ka ya guérison. Ce que mutu a guérison miracle, aza mutu soka sambele liyo. Il faut bika. Koza na guérison miracle, za kate oza na pasteur, oza na apôtre, oza prophète. Mais na kati no sataka ko sala malam, de vina yo. Ce que toza na 5 ministères na kati na biso, o melelo mutu aza prophète ite, azo vela koza na prophète. O aza évangéliste, azo vela kote ya. Donc il faut na ifaza na interprète o aloba ka anglais, ba ka français ki chinois, ko ba o ba uta na mboka, ba ko ka Saint-Esprit koma. Acte des apôtres de balobi le jour de la Pentecôte. Balobi puissance qui était là bango na chambre haute, flamme de feu. Balobi Pierre o awanga na ka Jésus mutu ali boso atea milliards de personnes. Pe ba bongo la mutema, c'est que côté ya eza na 5 ministères. Mais le lo na l'église zo mona pasteur ka ka salaka. Pasteur wane zo bom église bande église banda tile lo église ya facete, pasteur azo tela ko bloquer ma grâce en église.
C'est que yo tango moni moto auti mboka musu a une église na yo. Sika est libre. Tamusu moto auti musika lokola Paul auta musika zaga parmi 12 apôtres Jésus te. Yenda koma Galate, Éphèse, bamboka nyoso Paul ate apôtre moko Jésus asalate. Asala mission évangélique apôtre Paul. C'est que tika bana na Nzambe o basala balikabo. Oya kishasa ena kini tika asala Nzambe na likabo na ye. Oya uti braza Angola, Chine, Japon bo sangana na corps de Christ pono kabola ba do spirituel za kati na bino. Kolobatenga na za nga mtu a réveil. Biso to za ba tu ataunda. Ba to ba église comme les lona banda comme go tata na catholique. Koko na mona ka sina taunda. Mususu na la puissance. Si si ko ba passer musu na kuku na zo mona. Ba zo créer na ba kombo église ba obimisa. Masa yo za la potre, yo nde évangéliste. Ba église a bongo ba fiche belé mais puissance za te Nzambe ba force akete ba sunga kete. C'est que ça donne ça la capo corps de Christ et la puissance et la résurrection à Jésus. Amen, pasteur. Ce que yo to koma ko mona na kati ya ba église. Pasteur, avant ça la miracle, il faut mouchoir moko ezala. Mouchoir à pembe pona yo vraiment. Mouchoir à pembe wana ezana na signification ni na kati ya ba église. Ba lobi tango Paul elilingi ya Paul ebiki saka mutu. Balobi Jésus qui a marché na mai lelo soko keina kati ya fleuve ya biso ya Kinshasa Congo olati veste kitoko col pastoral olobi Jésus alobaki tokotambula likolo ya mai nayo na costume na bible uti na Roma okodinda pe to salo matanga na ba théologie na col pastoral c'est que makamba miracle o ba solo ba ezali na yemo ko maître Jésus tage oyambi moto akufa c'est quoi ni prophète bandamo kile banda par Elina Enoke ba matana ngolupe Moïse ali mwana Sinai tous les prophètes ba kufa ba se kwa eza langai soki Yesu ayete na mususu ngolu me tule mtola nanga ona lata karo huko kata moto mepoza la resisite fo Jesu miracle ya mshwa Nzambe akotinda mosakula sala na anemba la moko ke mtu epo no bika na auction na ye permettre na telemerite abiki sa mtu e komi religion ina ne Saint Esprit a komi etoufe soki ba bien Nzambe alobaki lokola batime a moni Jesu azobelela Yesu azuma bela sopela ngo soi lelo soi prophète prophète azuma bela sopeli soi oh nganga wana te azale tina te no Jésus a boqué la mabele soit tient mutupe batu batala nana aloba po aveugle ala po sabika Jésus a bu que mutu aza aveugle ali nga mutu a confessé Jésus aza Jésus a respect lui nalingi na mona Yesu asala ka oyo zo confessé David alobi na bo magoliat oyo lo bakande Nzambe asala tant que zo lo ba mabele fort zate Nzambe a ko sunga egoiste spirituel te c'est que miracle ba mushware tawa na sala mele kame mingi ba pirata cet esprit a longwa comme ça na batu pamba o bazo ya simple pe ba se de Belen na poto baba no zakola ba se de Belen Nzambe a bi sa ba prophétesse o bazala poto na Paris na monde até na France et l'Amérique e Belen ba zo lala sima ba tuna poto me Nzambe a bi na bilaka ba to ba tout autour no bango ba tato la Nzambe a travers moi na bilaka za kwa kosi na Daniel pendant la nuit Daniel me ba lobi roi ye na tongo ba kutie ba solola na ba lion c'est que Daniel là na kati ba komi ba mi Daniel 3:16 ba bi Sadrach et Meshach ba boy ko kumba me la bi ke ko kenda poto o komo sima loge au commandant va signer la bague n'a pas mouchoir attention attention tant que prophète de Dieu ma boko na yawe somo na comme ka kosimba qui c'est école msouté au commandant kiole de kiole de kiole mais Nzambe bina ibisa yo tango Sadrach Meshach na bele de gona moto Nzambe atindi ange a kopela kati la foule la moto pe ba andi ko adorer alléluia hosanna ba bi roi a changé qui trône na peuple babylonien na ngonga 12h bango nyoso tout bakumba bela ki Nzambe a Sadrach et Meshach et Benedego comportement na yo na bilaka oza na mbongo te otanga te oza leloko te tango oza na Jésus-Christ ressuscité bato banyo koloba changé langage na tongo ekoya pe bakoloba ya solo Nzambe a Sadrach Nzambe a Benedego pe Meshach aza Nzambe a solo c'est que Dieu des obstacles existe Nzambe a zangisa ko sala mut examen Exode 14:14 a Nzambe te Nzambe a solo soki a komi na suka na sala Nzambe na trône nena ba angelu na ye akosangisa jamais maele nena bato amukile na sala likelemba na ko non wana yo me ponza mbasa ela yo esika ba mono pambo kufa te olia 2018 na bilaka merci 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 prophète tout monde a ba pasteur na ba prophète so ba bandi makam nini o ba bandi makamba ko sambela sika ba romona na ozui voiture te o komi ko zo sambela Nzambe na nu ya solo ozo pesa biso ba prophétie ya solo mate ya pe ya bien tant encore o robonga o komi na voiture o komi na ndaku ali o changer ba mo makanisi ngana ba no sakula na renouveau charismatique ba to ali bo so ba batenga Jésus ba sango
na kitambo avanda na kitambo aibi ya liboso na mano sakola na kati ya katoliki basango babenga mena katoliki banda histoire katoliki banda jamais basakola na sakola na te na babisi partout batunsu babenga nga kiole na langwa na mela melelo na sakola ka lokola prophète na sakola na mystère prophétique oza la pasteur na te ayo oza la prophète okemba te na sakola na orienté mais nazala mutu kate c'est que koza na mutu ka yangonde la sikoza vrai passe ba musicien batuma be ba Michael Jackson batu bele batika ba mbongo est ce ba sambela kozana Jésus eza makamute ke il faut kaoza na mutu ka wana eza ba référence ya magie ou ba Christ baya pono ndima ke vrai musala nzambe fo za kala mutu ka ko pamba manzambe nda pesa kana tali ngi eza kwa bilanga eteli po balona ki. Merci. Merci prophète. Biso to ebi catholique eza source. Bino no so bo uta catholique. Mais bo koma ko ignorer catholique, c'est comme si bo yebi église en haute. Mabende koyoka nona elobeli. Na lobi na uta catholique na renouveau. Est-ce na batami ba catholique ata na Rome? Mais bo koma ko négliger catholique. Wana bango menga na reconnaissance na Bible renouveau charismatique et Saint François na bima kuna na banako sakola na ko ignorer catholique. Te maman abotu ata za kizenge ata nani? Aza mama parce que nzamba lobi mwana oyo atosa katatala mama simba nzete abima suki ape. On a minute au prophète Jacques, sur le biozonga catholique, rozonga. Na kena kato solo la car naza po na religion mutute ni catholique ni réveil. Nazanga na mystère prophétique Jacques Massia, soko beti na chaîne na yo Jacques Massia, Jacques Massia esa chaîne ya prière. Yeringi kolobani. Nazo sa la mystère. Naza église na kena kana sambeli, esa la pasteur, esa na nazo kabola mystère esa kati na ngai. Seke na kosola na catholique, na kosola na église de réveil, na kosola na na musulman, naza po na ko éviter mutute race nyoso nzamba ke la baza bande kolanga na à Jésus, na kati ya Saint-Esprit. Ce que yo prophète, yo dimanche yo kenda ke église ni. Donc finalement yo sembla na église ni. Po dimanche tout monde a ceux qui pasteur a que te bandimi na e. Mais yo ce que yo za prophète, je pense na ndimi pe kote ke yo okoza na église, o sembla na église ni. Bon comme zo akombo église et comme barakine spirituelle na kati ya mboka yo. Ba église ni nde place ma bezo taloba osangana kana bande ko wapi na kenda ke église a peignel GB. Qu'est-ce qui a passé Boniaza? Nazalana apôtre Chibembe na koma na église Peignel mais na sambela kawana mais à côté on a ça les mystères du monde de Dieu. Mission prophétique et intercession mondiale et tali église te parce que lola tokota na idate ba makaro église te on a zala la mission na mapatata on to mata chaque na evre on to sali na terre parce que Jésus a mata yemo ko bisope to mata ndenge to sali la église wana kaboli baraki na ba veni ba tobele ba baby sitere soke na ye makambwana te na zapo na Yesu ye moko nde par to solaka na Jésus côté Jésus a lobi sambela la sambelo a boy na populi makolo seke basunga nzambe te bino ba prophète pe bo pandi mabota bo bimisi ba professeur lokuta bana ba komi ba fazi a likola bino ba prophète we bi ke mwana muke soke a saka na ta baby sele kwa chair na ndako ba ko sale lo côté po papa lukela kae seke ba faux prophète ba ko baby sa me ba vrai prophète bazali na sakole la yona nu na sakole ya batutu baza esika to vani na bana prophétie za ona kote la lola donc na sa ilango tarif te opesa bo c'est que yonde na éviter d'éviter ça va siko yo système ba royaume na kati ya ba église ba pasteur ba koma soki aza pasteur pona micho no ozne ko mi prophète bo na no boti na nte maître mo na kaka soko ko mi mukolo obandi déjà ko former moana est-ce que yonde ozane déjà bandi ko former déjà bana na kati ya ya nini oyo ya musalo zo sala bati Christ ba na mpepe anwarita kufa martir to mona anwarite musute ba sere nyoso bazai na isiro na kuva ba wangana kapo ba viola ba ngombe ba komate ba komaka ya anwari ba kanza ba bete na kolonizatora ba mindele ba bio ba kanza kufi ba komaka ba kanza mususute sege na tao yo ezali makamkolo ba tege mwana yangana ziko bota mwana soge azala mystère spirituel te na otia ete wana nyoso eza ba idolatri ezo boma musala nzambe eza ba idolatri mwana na oyo ndio moni tangu adina bala ya mpepe adina bale kenda lelo e koma mtu na mtu asala akoika deux jours de pas peres wonga pe na créer anga yo za na rakine na tata molima forma yo oina yo za en police spirituelle ko tomba makoma za la reconnaissa place source uta c'est que na za bungo merci oyebi kende ngo tozo sala ba to sala mission a ah,
partout ba holanda biso Serge Lumumba zo Pauline Lumumba zo holanda biso ba chivre tikalaka makambo zo loba wana est-ce que continue on tina suka to kokata na nzira to kozwa mituka na mapango bande bele bakanga bana nzambe pona ba faux pasteur ngana banote ya mwana mke makambo na te na zwango na école te ni peu de titi na ne sila mke na te ba lisasie ba te bele parce que nana grâce soge za lagi kotika nde ba lisako lena onde na te ka ba droit d'entrée à prophétie ba pesa nga ba mbongo ba te bele ba la nga na sakolela bango kutu nazo langwa na tika na témoignage kwiti partout ba tu musuku tu ba komo benga eh soge to tinde liye non Kobebi sa makanisite, Na prophète, na tika la prophète. Oh na sa les a parcours. Ya David na zamba, abo kwa mina pasi. Seke na sa le loko na yebi, na yebite na salate. Seke na si ne loko na sala. Ope sa nga mutuka, ope sa nga lupango, ke kote na kuma suki toko po notea. Eza te o e loko e kabulanga po na nzambe. Merci. Te ya ba na nzambe o bazo landa biso, koto ya ba santi keto ya mbaki mosali na nzambe, oroko kende boete san otika ba na nzambe ba yo kamwa lilo ba nzambe. Nzambe alingi ba na nzambe bele, memite ma ba na nzambe bele zo suka, ba msuba koko komi kotika lo sam. Na wako asire yo mtu o landa ngayi. Totika na emo nzambe ebi singabo. Avato kota butu ya bon ane, ezala ba tebele ba otato la nzambe. Nzambe asira yo olone loko mon église nzambe apambola yo mais loko na osenga yo zalaka na vie de prière zalaka na vie de prière amen merci okoki kopesa numéro pona bato bazolanda biso adresse o baza bezo ba retrouver facilement kozwanga mingi na Jacques Massia TV Jacques Massia za chaîne à prière intercession mondiale donc mingi 242 90 31 476 83 43 90 31 476 83 243 90 31 476 83 243 90 31 476 83. Soko lingo zwangai partout obetika ka Jacques Massia eza chaîne ya prière Nzambe amona kamo na yonde konyo solandinga kale londe to moneno na bililingi Nzambe abenir yo yo mtobela kasiro de fois o mela bakisi partout zolandanga etake prophète soki ya solo Nzambe sana mono na bililingi o bandoka tension ekiti mobali no abenga kate da 3 jours abenga yo otambo la kate Nzambe atambusa yo na tutu kite na alo ba oyo ndime sala mela yo basiro de fois esila na kati na yo pe Nzambe alola visiter yo ezala yo journaliste ezala yo nde konyoso na pesi mbote mingi na papa langa apotre chibe ken piana ndekwa salanga fave na ebana na pesi mbote mingi na ken piana so lelo bola nangeza ken piana fruit ya liboso o azana kiseza eloko akoli na basakoli ken azamu mtu wa nzambe yenda sa lelo na ebana nzambe apambola pe miracle s'opere pasteur tonge tout na prophète pour tourner pardon prophète est-ce que déjà bala na ba na ah misa pilangeza na babilo kwana te tai koya ya Non. Mais on a dit que tout le monde a été mignonne sur Internet partout. Bien sûr, les journalistes ont préparé la bâton de la préparer. Ce qui est un scandale, donc la balle est soutenue à la botte pour l'ango. Na balle est à la table, on a dit que tout le monde a été mignonne. Il faut bien la moutre. Bon, on a dit que tout le monde a été mignonne. Bon, si vous avez une question, est-ce que vous avez un mobile qui a été mignon sur la carte internet? Je pense que vous avez un mobile qui a été mignon. Si vous avez un mobile qui a été mignon, vous avez un mobile qui a été mignon. Vous avez un frère qui a été mignon. Est-ce que vous avez un mobile qui a été mignon sur la carte? Yo sais que yo pe prophète o bando meka meka pe kaka po lobi o andoni ke lamba yo morote o meka pe non solo ki ke simbita o meki pe sukuna na kate misu ya ken pia na yondo lati bien kutu lokola sera Christ pe rasi no za rasi moko enjo pambam po ba musuba ya ka asa le misu lati ba magali o sala boxu e bungi ke kwa la kote me yo sava na ko pengwa te na ko don sais que yo pasteur yondo za obanga na ba sero ba lata kabilo ba mikuse na na ona na tiri na ngana za mtasoni o na alo ba pona saint esprit na e ba ko forte ma nga e na za paye soki na langu ni na koso na mtu na sutu kana to na lingaki mena sa kuiti mena to mtalo wetu sola ino lobi na bosa ina ngamosa pona ina kuiti mena bomo to na ko linga mambana me soki nzambe apeso senti basenga ka nzambe libala te basenga nzambe singa comportement libala na mwasi to mbali soko moni singa comportement mwasi no yewan singa ka nzambe singa comportement libala ko singa nzambe te mobali omona mbadi aba mibali na basi seke singa kaka merci nzambe azani merci
Merci. Boyoki ni prophète chaque maswa abanga kanae bato balata kabilo ka mikuse bino bato balata kabilo ka mikuse botika ezalaki nga Stéphanie na tiki bino to tikokutani na la prochaine.